Noëlle. Eh bien, chers téléspectateurs, nous vous disons bonjour et surtout bonne fête de Noël. Le 25 mai 2016, le 25 mai 1916, naquit un certain Dialungana Kyangani, Salomon, sur cette colline d'Nkamba, où nous nous retrouvons bien sûr. Mais aujourd'hui, nous fêtons son centenaire. Papa Dialungana Kyangani, le Christ réincarné. Mais un cachet spécial ou bien une certaine particularité dans cette fête est que le chef spirituel, son éminence Simon Kimbangu Kyangani, a demandé à ce que la fête de Noël se fête ou bien se fasse uniquement en Kamba. C'est la raison pour laquelle les gens sont venus à travers le monde pour être autour de lui ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem pour célébrer cette grande fête de centenaire ou bien du centenaire de papa Salomon Dialungana Kyangani. Mais si vous allez nous suivre dans de bonnes conditions, il faut savoir que derrière la caméra, nous avons papa Christian Poba qui tient la caméra pour que vous puissiez suivre comme vous, si vous y étiez. Tout ce qui va se passer ici, il y aura des cantiques, il y aura la prédication, les intervenants qui seront sur le podium et surtout, il ne faut pas oublier le message du numéro 1 de l'église Kimbangu, sur son numéro Simon Kimbangu Kyangani. Sur ce, je vous laisse entre les mains de papa Christian pour que vous puissiez suivre l'intégralité de tout ce qui va se passer ici en cette journée du 25 mai 2016 en Kamba, Nouvelle-Jérusalem.
Simbangisme, oye! Toyokani atamu kete, ebele ya batu tozaliawa, mukolo ya lelo ezali mukolo ya esengo. Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Maboko. Nkamba oye. Nkamba oye. Nkamba oye. Oye, oye, Yerusalem yamba ikundanga tata nzambi umu Yesu yetata. Maboko. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Attention! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Yangalala na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Tata Molimo Santo, papa Simon Kimbangu Kiangani. Tobongisi diskurte ya kotangela yo awa. Melelo ezali mukolo ya esengo. Kolo Yesu abotami. Santa ekoki. Biso bana na yo. Toye pai na yo. Kopesa yo lokumu kosenga kimia kimbangisme oye mokili ezali na nungu ya makasi toye pene na yo santa ya nkolo Yesu ekoki toye kosenga kimia eza na maboko na yo bongisela moto mwindu. Ndenge bongisilaka koko Abrahame. Koko Abrahame ntangwa kokisaka santa, maye usalila kie toyebi yango totanga yano mukada ya nzambe. Yangonde tozali kozela, obongisila moto mwindu, obongisila enkimbangise, oyo akoti na nkamba, oyo azana nzela ya nkamba, oyo ayete, yo tata Molimo Santo, bongisila ye. Tata Molimo Santo ndenge tolobi, to bongi si diskurte ya kotangila yo, to ye na bouquet de fleurs ya alliance ya kobota mana yo, santa ekoki, tikete opambo la batu nyonso, na nkombo ya tata, mwana tata Molimo Santo. Amen. Amen. We'll be right back.
Kimbangizwe oye. Kimbangizwe oye. Kimbangizwe oye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Bisonyos toza bajen, tobota misika. Bajen oye. Bajen oye. Bajen oye. Eunui. Yembazi. Nubia kurui. Yamalala. Sengote, munene penza eza ya ndambu teme mbimba nangu pambate oyo tata de la ville alobi ezali bongo. Yeko senga ne maboneli mokileza na kimia te tu yeko senga ne kimia bongo bie bongo te kola bota milelo ke mboku na likolo na senini eya bie ya te esika to tele mirende ya mwana. Dans la monnaie, dès que ton matin à Jérusalem, émotion, patria, négoana, volonté. Et c'est quoi bien, c'est quoi terre? Est-ce que nous avons beaucoup à Tatanzambe et Zangeloko? Et Bélé, Bélé. Ma pambo li tozu yango bien tozu yango te. Et l'obami, ata ma kolona yo kenda kananda kwanzambe. Eza nantina munene. Ma pambo les ali. Yangoana esengo elekeli mingi mingi mingi. Mais pas tout outi to yebi. Mais pas tout zokende to yebi te. Esengo ya munene nzambe a bombe li biso. Banda Bangkok on a biso nanu bamona yango te. Yango ne tozo senga de kimia na mokili mobimba. Biso tozo senga ndenge kaka ba papa ba lobaki. Bolingo mibeko na nini? Eza pamba te tozo kotonga Yerusalemi. Oya Noel na biso. Eza na likambo monene. 100 ans na Noel. Oyo ezali ke toyo kokumisa mwana ya nzambe na ndenge apesaka promesse
promesse ya moto na ya tata nzambe kokani bambate voilà ezali bon ozana nzela ye alobaki kuna na kei kasi na kozonga lisusu asi aya bien na royete. Oyo bazo kozela ke nanu ayete etali bango etali nini? Kasi bako sepelisa biso bi bako sepelisa biso te. Promesse ya mutu ya nzambe eza lokolo ya mutu te ndenge tolobi nzambe mpe akokosaka te mutu soki apesi yo promesse abaluki na ye akokokisa yango te me nzambe ata ewumbeli ekosala nini kosalama toza na bango awa libela libela Baronde bazali kobate la bison. Tina toyeli, mabondeli, mabondeli. Tomate ngomba ya Yerusalemi, toye kosenga nde kimia. Tokoloba ya mingi te, kuna na ndako ya Nzambe nde tokoloba. Pona nini bakonzi bayaki na butu, bamosusu moko moko peut-être bakolanda. Comme ça, le programme est à la charge. Ce qui va passer, c'est l'espace qui est à la tournée. Tu es là, hein? Tu es là. Tu es pour la Noël. Tu es pour la centenaire. Bon, bien, bon, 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 émotion et l'équimingi. Mais ma camo est ali. Et si ka tu kende ko tele mena e ibani nawo. Kasi to ko kisa mo kanu ndenge nzamba sengi biso. To yo kanye eh? To ko kisa yango be to ko kisa mo te. Ba o to za mo sika to yete. Biso nyonso to za na kacha mapambo liwana. Oh, bah, yo, comment t'es ma passe, ah, biso ton comité, ton kenagite, Oh, ya tchaka, elikia, na nzambe na ye, nzambe na ya, kobosa na kayete. Na tango a passe, na tango a bisengo, nzambe azalaka na biso tango nyos. Do yo kani, eh? En tout cas, denge kak. Nikodem akendaki komona nkolo Yesu pona kokota bokonzela likolo nasala nini nkolo alobaki nini papa batatu Nikodem nkolo Yesu ayebisa ye abotama mbala ya mibale ebiso tosali nini tobotami mbala boni yango toyeli no ngeta apa Totika mabe, to sala malamu. Mokile toni na mabe. Mebiso, to sala malamu, poto biksa milibu na biso. Nikodemu mazo kene na moite kasi na butu. Po bakuta na nankolo, basolo la bien bien. Eleloyo biso to botami mbala ya mibale. Donc, to simba likambo o batata balubi na biso, yango nde ekolongisa biso, eza bolingo mibeko pe misala,
To sirisi na kombo tata mwana pe tata mwili mosanto. Amen. Voto kene maleme maleme na ndako nzambi me na pesi na nzela e pa papa batanso azana likamboni na koloba. Mususu ezalite ndenge lobaka kaba koko na biso ya yambo. Nunguna kwa sina. Nunguna kwa sina. Pasi twaluaka kwa tendoka. Kadima wonso vana moko maku imenina. Tikete totonda liloba ya mutu ya tata mukonja bula. Pesi biso na nkomo misatu ya bule. Na nkomo ya tata. Mwana. Molimo santo. Merci beaucoup. Ben. On a rouvert la lèvre, tout le monde a dit qu'on a un zambé. Faki, même à Batunion, on a un zambé. Dans ma lèvre, on a un zambé. Tu as dit qu'on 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 a un zambé. Amen. Tout bien dans la malème, malème, malème. Merci. Amiraisa.